J'ai fait 3 jours na koma na lobakate na sala ke loko mokote na ningana kate 4e jour ne oyezalaki na ningani nzamba ningisinga na ningani et puis ko lamukananga 5e jour na vat a pesinga mopanga abike Jacques Telema na misana ngai. Tu as le loco, azalite, c'est le moment où il s'est que yo obima na se na mokili o sala misala na ngai. Tant on a bimi na yen même na quartier na za vraiment ba sali makita chaque jour ba yako bundisa kangai. Na banga kite ba kay ya kebele. Ako vanda ba kangami. Ako vanda ba sali bo. Natali so ba bengi ngai. Ba minga nga bazolo balanga ba bi mama. Oza moi ça mon sala nzambe kababi sola maboko tata. Po diable pe. Akoko ya ko sabi ça c'est au père de papa. Salut très cher ami internaute, bienvenue dans votre chaîne Verso Nouvelle Télévision dans notre partie témoignage. Témoignage à lelo tozo yamba moko ya pasteur ya munene oto si bosila ki komona prochainement et lelo to lingto lobela likambo uta ki komela e vu que nzoto eningana ka mais nzambe asila ki kobimisa e na problème e komela ki ya makasi azaki na koma mais nzamba edaki abima ki vivant et akopesa biso témoignage a onyo se koma ki pe baza ensemble na couple avec maman maman tant papa bela ki o e koma ki o ya mona ki akolobela ngo sikoyo suivez et revenons tout juste après. Banana Nzambe, merci Mingi, shalom, shalom, na bana nyonso ya Nzambe. Lelo ezalaki mokolo na lingaki na pesa bino témoignage. Témoignage oyo esalaka parce que bana Nzambe toza na likia moko songolo dans la vie. Po tomiye baka toza banani. Mwana Nzambe il faut miye barake nazalaka na Nzambe nazalaka na ozalaka liberté mozalaka na mutu moko oya protéger kayo oya batela kayo yango na lingaki na pesa témoignage en tout cas mes frères et sœurs baninga bakambi ba pasteur ba révérend ba docteur ngai nde konabino révérend pasteur Mboaka Baila Jacques vraiment na kutana ki na likambo moko base ya ministère ka oyo musala nzambe toujours sala en tout cas na wuteki ko bela makasi tango na beli penza ya ko bela na moneka ba fièvre tout ça là mais er moko na ko comprendre susté na kwei en tout cas na tangwana o ile kaki na yebite na sutuki na komi na mama yemo j'ai fait 3 jours na koma na lobakate na sala ke loko mokote na ningana kate 4e jour ne oyezalaki na ningani nzamba ningisinga na ningani et puis ko lamukananga 5e jour na vandi moi faiblesse 6e jour nzamba yebisinga mon frère ayebisinga Jacques okotika la lisusu awate lelo ozobima na bimi bato banayi ko secondenga mama azali mle makambu susu yem takoki ko bakisa mais na makambu elekela kingai die nzamba talisi ngai ko banda na libota mwana nzambe bitumba ewuta ka banda na libota na quartier oyovandi na kati lokola biso toza basali ya nzambe diable atinda rapé batu ba ya pe po ba ningisa biso ba tala soki bo nzambe zali mais lokola tozala ki ya nzambe nzambe amoni singa ba capacité ebele na 3 jours na moni ba makambu oyo bandoki ya quartier tout bandoki ya famille bandoki ya église ya mwana zo ebisa mwana nzambe nyonso Bible zo bana biso bato nyonso bapusa na rapa nzambe nzamba tika ka bango te quel que soit bati moli mabulu po na biso nzambe wana oyo azalaka mobateli mosungi ya mabota na biso abatela kaba oyaye vraiment ti lelo soki na telemi boy
même na quartier nazali bazo benganga ko dessin animé mais bazo baté sur nazali dessin animé pourquoi parce que je sais le dieu là na yebi zambe wana oya pesa kinga capacité zambe wana zongi singa susu na pema yango wana na kokai koloba mingi te lokwa nazala mama mama muta yebi témoignage mususu ya makambo ngata nazali na koma mais ya koma na kati zambe na mona ki a restaura ki vinanga et si kanyo suna vanda ki nde nazala ki wana nazo mona bantoma o babenga ka bantoma doki ba sali ya nzambe oyo ya minene nazo mona bato oyo batoma ba Abraham be liba na do bazo mona ndenge bazo ya ko bakisa ba capacité pa nangai tangu na moni siko na komi na étape wana mukutu ya suka ona ya ki ko mona Abraham aye a telemi liboso na ngai tangu na komi a pesinga mopanga abike Jacques telema telema na misa na ngai mutu akosale loko azalite c'est le moment o esengeli ke yo obima na se na mokili o sala misala na ngai tangu na bimi na yen même na quartier na za vraiment ba sali makita chaque jour ba ya kobundisa ka ngai mais na belele ka nzambe nga binzambe yo bimisi ngai na mama yemu oyebi nini yo lobaki nanga olobaki nango taisa nga biloko mibale mukolo biloko mibale wana ekokoka nde mukona ko témoigner mais na mona ki deje loko moko na moni likole fungwami ba moto zo uta likole zo kita lokola bakake tango zo kita na sezo bongo wa mabatu na sima na nga na moni plus de 200 et quelques personnes moko aye pembe na nga zo bananga o nga même na yeba kitabike babanda ko bundiso bana na age ya 9 ans na beti calcul ba bundisa nga na age ya 9 ans lelo na kokisi 54 donc 45 ans ya bitumba o nga na bundi sans le savoir na moni ange bina nga ke lelo kaka ndenge na zo lo babo et loko moko ekotika la kokomela yo na se na moye zate toye poto bunda bato nyoso ba bundisa ka yo lelo toye poto bundisa ba na ebisi yo mosali na nzambe mwana nzambe zalaka na espoir et puis tango to bandi bitumba banda wana ti lelo na mona ka susute bato nyoso bazaka mabe pona nga o nzamba ta singa lelo bakoma ko lobana nga ah bonjour papa do mbote moko ya reswe nga bi merci parce que tant nango et kokisami o ya talisa kinga doki baza suna makasite yango na kumisika nzambe tika nzamba kumisama mais oyo mosusu ya secret zali mamanda yebi yango nde akoki kopesa bino mwa ndambu atake bana na nzambe oza ne likia pa nzambe na biso na zote mone mone na nzambe atake mama o azaki peme na papa o azaki garde malade papa oye komela kinga yango bazolo ba mama fuko tamwa na crainte de Dieu mama fuko tamwa na kobanga nzambe tango nzamba peso molongani mama fuko ta na vie de prière mama tango ta na vie de prière okobanga elo kote elo koni se kokomelo nzambe akoyeba kosala elo oyo nga na kutena ngona banga kite na bangi te na ke hopitala mike batindi biso mama yemo na banga kite papa kokoma na mama yemo en tout cas ami sumbela kina bilamba et puis ndenge bayambela kibiso bayambi biso kitoko kokota bakeko bibisa bambeto e bimakate babo ankara e bimakate babimisa kyango pona ye bamemiye basengi biso mbongo bo pesa 10,000 affiche ba docteur bazake bele moko abimia lobite pesa biso ka 3,000 bobomba wana en tout cas batali sucre papa 600 sucre mataki na 600 babandi ko tuna nga ba question donc akom ko sa neti mto abela kamala na ndeke azo kangama nga lo bilu kuta babenga ba docteur babi mama mobile na bela kamala na ndeke nga bi papa depuis na lingana depuis 94 tu le lo oyo na atikale ya kobela oh malade ndeke malade moko songolo abela te maman za ko ndi mobile na kobinga bi akobika elongona yesu na zo bangelo kote sike ko sila po abela ka sikrete ce que déjà démoniaque et kokende mama oza sike bokobimana nga bi nakobimana ye
azozwa soin ponjo teninga naki na banga ke lo côté ata sala ki salte na bilamba ta sikre mata ki tanswe mata ki lo kwa nazaki na Yesu na le ko banga te na baki nzambe yo yebi nzambe yo sangisa ki biso to sala musala na yo soki azate na ko travailler ndenge nini nzambe tango nanu ko kite nazaki na ngala ko banga te lo kwa nazaki na likia na Yesu nazaki likia na nzambe na baki na ko banga te na ko bimala mobali na nga na banga kite en tout cas makambune le kaki kitoko makambune le kaki kitoko nyoso tozo kote le kaki bien yango nazo fufte mama moko na te atango oyo fuko luke longa nzambe mama moko na satango okangama na nzambe ba mama bazana nguya ko le ka ba papa po ba mama nde bakinai komona lilita Yesu nenge Yesu ase kwa keza ikka po na ba mama soki ba mama lelo to telemi na kosala musala nzambe nzamba kolongi sabiso yango na zo lo bala mama moko abange lo kote mama moko abange lo kote elongo na nzambe na biso akolongi sabiso nga lelo soki na zo tato la na zane sengo oyo mo nzambe wana azongisi su mobile na nga mvi nzambe wana azongisi eto lelo to osa su musala nzambe na zo lo bakala nzambe merci na banga kite bakai ya kebele ako vanda boya kangami ako vanda boya salibo natali so babengi ngai baminga nga bazolo balanga babi mama oza mwasa musala nzambe kababi so la maboko atata po diable pe ako ko ya ko sabisa so père de papa baminga nga babande ko tali sangai babi ko sana distraction te zana fia mabondeli na kota mama imo na sala ba jeune prière ne baninga ba sala wente ba liana boya kinga bitata ti okoyano langa mobile nanga 3 jours a koma aloba kate aninga na kate nini tebiso 3 jours a koma 4 5e jour oh Yesu asekwisa kalazar alleluya 3e jour yenda sekwa ki tango ya sekwi makamune ba docteur ba bino 7 jours bino bozo bi mama yemo papa Ozo kenena papa nga binazo kenena papa. Nese ba docteur nga bi ayako zo kaka soin. Ayako kota mama imotepo azan la mission. Onzamba tindiye nani ekokisa mite. Nan pe esilite lokwa azongisi en vie. Tozo bima toke sa mosala nzambe. Na pesa ki nzambe merci 7e jour biso to bimi. Tango te na baki na nzambe. Na lobano nini. Na pesa ki ka merci. Gabi papa zwa lokumu poyo soki olingi olingi sopo lingite olingite quel que soit bando ki babundisi quel que soit quartier quel que soit mabota soko lobi ete oza capable ko sala moko oza capable ko sala moko yango na solo bana mama moko telema na vie de prière na mama moko tambo na crainte de Dieu na mama moko tema na musala nzambe ma mama nde bazana pouvoir koleka ba mama nde bazana pouvoir tango mama telemi okosunga pe libota na yo okosunga mosungi na yo okosunga pe bana na yo elongo na Yesu ba mama nyoso batelema kelongo na nzambe nzamba tika bango te nga na toni sa mine sengo na couple na biso to vandi bo na zane sengo makasi to zakana kondima ba mama to zakana kondima mama nyoso oya zakana kondima nzamba tika kaete na yebite bible zolo ba ete nani akosenga li papa pesa ye libanga cela mitema na biso ya kokusaka posa pe elika na nzambe akolongisa akobundisa akobundela biso tina suka ndenge ngai nzambe alongisinga abundelinga na minito na koma kobenga molongi na minito na koma kotato la kake longa na yeba kate na minito soki na zobondela funa fuka mana adoreye pona yebi nzambe wana asali susu sengo na motema langa yango na telemi susu na zo sale la ye lisusu makasi yango na lobaki apesa biso susu makasi pona sale la ye na tei mama moko telema sala mosala nzambe na negligence te na distraction te na crainte to tambola na kobanga nzambe soko tambola na kobanga nzambe nzambe wana kosale lo lokola longi singa na témoignage ya papa oyo asangisaki biso lelo papa zongi en vie nalingai kaka koloba na ba peuple de Dieu nyonso ya monde entier
Zamba yebi saki biso eloko moko. Bato nyonso bako kangama na ye. Bako tika la koza la désespérité dans la vie. Et puis Zamba zolo ba ete. Ba oya ye. Ba o ba tosa kaye ba sale la kaye. Ako misaka bango bibende ya moto. Donc peuple dédié nyonso na mokili mobimba. Yebe te tango zolo anda message oyo. Ozolo anda témoignage oyo. Ozali ebende ya moto. Ebende ya moto batu balinga kaka baye ba moto ango eza ndenge nini. Yango moni ngai mosali na Nzambe na kote ya kitino hôpital po ba meka ko simba moto wana baye ba moto ango eziki sakato eziki sakate. Me lokola nazali ebende ya moto oyo moto epelaka hernios. Mutu akokaki azali te. Nzambe azali Nzambe oyo asalaka ya minene na bana na ye. Bible zo bana biso lisusu ete ba oya ye akozwa bango akotia bango na lopango ya bibende oyo ebuka na kateto oyo ebeba kate. Nazo yebete mwana Nzambe moko oyo aza na espoir pa Nzambe. Mwana Nzambe moko oyo atosaka maloba na Nzambe. Nzambe azo joye, azo kotisa ye na kati ya lopango ya bibende oyo ebuka na kate. Tala, to vivra ka makambo ebele, to zala ba makambo, to zo kuta na nangon na kati ya mabota. Me soki kaka osopi motema na yo. Nzambe na rotika yo te. Nzambe ko zala na yo, tango nyonso na vi na yo, na nyonso yo ko sala. Ata, obimi o jwe lo kote, ata obimi o tamboli o monye lo kote, ko banga te, yebete. Ata na tongo juite, na midio juite. Pourquoi? Oko mwona bola mwa Nzambe kati na vi na yo. Parce que Nzambe sale la kaba oya ye. Yango wana, tika motema ya mwana Nzambe moko. Ozo yoka sango oyo, ozo yoka oyo. Fortifie toi dans la vie. Pe, motema na yo, sopango kakapa ya Nzambe. Le seule solution de la vie. Le seule moutou ako yiko kota pa kati problemi na yo. Bitumba etika kaba na Nzambe te. Bitumba tango nyonso ezalaka na bana Nzambe. Elandaka kaka bana Nzambe. Pona kolonga esengeli kaka ko vanse devant ye yende mutako yeba ko kangola yo. Yende mutako yeba kolongola yo na mabe nyonso. Yango wana toso pamite mana biso. Ngai na banda ko yebisa bana na ngaba koko na ngabi ngai nde bomoni ngaboy. Ndoki akolia ngate. Tango wana na beti pe na yebisa bango eloko moko mabe ko tika la kokomela ngate soke bana iko komela nga paske na yeba ki Nzambe te banda na yeba Nzambe wana zali le seule solution oya kango la ka oya pesaka kimia kati na mitema ya bana batu na banga ke eloko moko te yango pe na zo yebisa yo lelo yo muto yo kaka message oyo ko banga eloko moko te na vi na yo le seul Dieu akokota akokangola akopesa kimia oyo mokili epesaka te. Ata batimoli mabulu liboso na yo. Le Dieu la zali pre ya kokunda yango. Ya kokunda mabulu. Ata balobe te pai na yo. Okozaka mutu ako soufri. Men na yebisi yo lelo. Eza na Nzambe. Oyo akotaka. Oyo apesaka. Paske Nzambe na biso. Azali mokeli ya biloko nyonso. Lelo soki tozo pema ezaliye. Lelo soki tozo liya ezaliye. Tu oyo eza na sena moyi oyo. Ezali nde Nzambe na biso mokeli. Yine muta kela biloko oyo nyonso. Yango wana toza na sengo dans la vie. Toza le sengo pa ina Nzambe. Se confier kaka pa ina Nzambe. Yebisaka Nzambe. Nzambe zala liboso na nga. Sale la ngai. Ata ba yini ba telemeli nga. Na yebe te lokola na telemi. Yo Nzambe ozali kati na nga. Bana Nzambe mingi na koma ko remarke. Bakoma desespere ba banga ka Nzambe. Bana Nzambe bele ba miye bakate baza banani. Soko tali na Bible na Josué chapitre 1 verset 9. Okomona Nzambe tango azotinda Josué. Alobi na ye kende. Telema sala ngai moko Nzambe nazana yo. Eloko moko ekokoma liboso na yo te parce que nga Nzambe nazana. Na yebite siko ngai Nzambe tini nga lokola Josué na sena moyi oyo. Na yebete Nzambe wana za ngai na kobanga nani.
na ko bangé le côté yango na zo ko courager bandeko bazana bandeko bazana hôpital oyo bazana besika ya passi bo désespéré té parce que nzambe azali solution ya vie na bino nzambe oyo abikisa kinga nazane likia ete soko beleli nzambe oyo abikisa kinga akobikisa pe ya yo okozwa solution ata passi komi ndenge nini ngai na bema kinga na koma ki meme ko sala salité na bilamba nazo komi yebate nazo yebate na za nani mais ngai tata na komola ta pompex pourquoi parce que eza makambo ya vie eza makambo diable lingaki amona lelo soko ningisi nzoto oko ningisa motema na ngate soko ningisi nzoto oko ningisa te parce que naza na nzambe oyo abate la kanga esika nyoso nga na tiara lokolo na nga na lobake te pesa melinga parce que j'ai un dieu de miracle naza na nzambe ya solution naza na nzambe bato nyoso bayaka pembeni na nga bamona ka pe bolamu na bango oyo nyoso bapusana pembeni na nga baluka nzambo ya benganga bayebi o nzambe azosalela bango yango mpe nalingi ete mwana nzambe moko soko lingi retrouve nga tala kaka na chaîne oyo ozotalela ngai. Merci beaucoup Olivier. On est ensemble et tout est causé dans cette église, la gloire de l'Éternel. On a tout ce qu'on pasteur Jacques pour un témoignage. Après ce témoignage, sans blague bien aimé, nga pe na saki parmi bato, herba simbi a obima pour baluka mutuka, comme même en hôpital, mais kozonga na vivant et cela qui est sengo pour na biso. Merci beaucoup na papa Jean-Pierre, merci beaucoup na maman Caroline, merci beaucoup na bana poto, merci beaucoup na ba onyo so balinga ka version nouvelle télévision. Bo s'abonner massivement à la chaîne abiso, bo komona bikama o nzamba sela ka bato du jour au lendemain. Na biki Olivier pe nzamba o sela bikamo hein. Et cela nini ngo pardon, bino bolinga te nzamba tia sela bikamo. Hein? C'est papa Pierre Abengi Noël à Lissoum. Eh, c'est maman Caroline à Solina Bouana et on est à Lissoum et ça appelle le côté. Abonnez-vous massivement dans notre chaîne, vous ne serez pas déçus. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir.